nganingalibanaya mbula esigapongi ye goguda nga esiga ngana gulalelaaiyo omona prince william dangleterre qies le prince héritier nazalaki malifaaza na kati ya angleterre yango place wana nde na kozwa chance ya kokutana na prince william mm. mbala liboso epuis esuki wana te prince ainvite yanga susu na clrenc initiative oyo osala oyo ya koyamba biso na show na o don elo na koloba nokist tank you kolemba te ezala te lelo bandyango osuka ndenge mpeht 1 esukaki Comme vous savez, l'émission Full Astar est une émission qui est consacrée à l'actualité du Congo, mais surtout à toutes ces personnes qui font bouger notre communauté d'une manière très, très positive. Et sans oublier, bien entendu, je vais toujours remercier ceux qui font en sorte que l'émission Full Astar puisse toujours subsister. Et là, je pars par rapport à mes sponsors. Merci à toi, Gino, Seven Days, Seven Nights, parce que toi, tu es vraiment le sponsor valable. Et comme vous savez, vous pouvez toujours suivre cette émission sur les toleka.net. Alors comme vous savez, aujourd'hui, j'ai vraiment le plaisir de recevoir sur le plateau de star Événement un chanteur merveilleux, non simplement qu'il est merveilleux, mais il est très très ambitieux. Et c'est aussi un jeune homme très très particulier, car il a vraiment un parcours qui est assez particulier. Alors sans plus tarder, nous allons le saluer. On l'appelle Kinshasa Boy, mais là maintenant même, il a un nom encore plus particulier. Moi, je l'appelle 13B parce que je l'ai toujours connu en tant que 13B. Mais là, maintenant, c'est carrément maintenant le X Factor Boy. Donc, je pense que vous-même, vous savez de qui je parle. Donc, aujourd'hui, je vais recevoir Trésor, 13B, X Factor Boy, Kinshasa Boy. Bonjour. Bonjour, Foula. Comment vas-tu, Trésor Yes, yeah, ça va, ça va et vous Bien. En tout cas, je te souhaite la bienvenue à l'émission Star. Merci, Merci vraiment d'être venu, hein, d'avoir honoré ton invitation. Alors, pour n'abattre au baie bioté, trésor, présentez présenté, hein, présenté nous aux anani aux wuti comme ça, parce que je sais que vraiment suko ba te belle baie bioté Finlande, Finland ba mais pour ba baie bioté dit un peu aux anani aux

Hein, il faut qu'on sache un peu l'histoire d'amour de la musique de trésor ça a commencé où. Mm -hmm. Donc, Pesa bisona no parcours musical Toyeba. Est-ce que vous avez orchestre un orchestre Mpakala donc Toyeba lelo hein. Donc parcours musical. Euh, merci les soussou. Parcours musical vraiment na à Congo. So na bana imavosalango ngomini na na église, na ndo yima na église. Là na za na église catholique, isaiki mingi mingi izai kizionaeglie katolike epi tinaaomaimpe koyebanaoraleza ezalaka mingi na kati yaegle kaoliyobaz naeglie katolike baoyeba nazalaki mwaaana kati ya gupkepi na kati ya goup tozaki parmi na bana oyo toyeana bakoral epui pe na ba na eglieapres mm -hmm. so, wana naparticipa mpe na, na baj ba, ba concour misusu ya baékole ba mm -hmm. komeka koyemba epuis uh, série moko boye ti toya kosala orchestre na biso moo ya kartier na, na, na kartie oyo nandɔvana mpo nga naza mwana ya, ya komine Kinshasa. mm -hmm. eh, Kinshasa eh, na kinshasakinshasa bambubaaibana barmbu bomoa bino mootaabongoti tosali orchestre na bamasta yango mpe panzanaki epuis mm -hmm. nakomakende baplace différent kotravaye ba nabaa bato ebele natravaya na la, na la tempete naorheste na ya aebana na na, zoe akine mm -hmm. mwobaoheste ebele pe nabosaaoaomsue ah, nanga ma munene ezalaki unjour <coughs> nazala netife richer de poole na kati ya maisomrnaningalibaayabl

parce que je crois euh, parce que au carrière musicale plus en Angleterre n'est-ce pas que n'a Congo euh, professionnellement au en Angleterre mm -hmm. yeah il court en Angleterre en Angleterre je euh, l'air n'a kia n Angleterre n a n n a a a na suis en na, za, na, yimbaka, na ba église de mpo na Je suis en na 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 instrument

oyembelanga nanu akapela ya nzemba arumba oyo yo mpenza olingakanzebo arumba sherifenikangalipudza mm. mama mosusu tena kolingakakayo nananani naninaininalelnzewanaaa oza oza, oza moyembioai

Mm. hpopbt a the time nga nazaki the best rn lingala rnb artis ocomprend okay. okay. so nabandae mingi kotr kohembango na e ko e lingala mei tiaeti mposu we nanga mêmela nangi na congo nandemêmeos bamasa nangake un jour nga fonayemba ba muzik ndeti bajonialidé ndeti ba écoalaka nav

euh, n'a En tout cas. Mais, le Trésor, selon l'évolution de la musique congolaise, est-ce est que ça va, ça va pas selon toi euh, Selon moi, vous m'avez demandé l'évolution de la musique congolaise, donc, est ce qu'on attend, ya innovation. Et le innovation.

yo peut beta mm -hmm. parce qu'on a épic que bah artiste belé bah se so plaigna car que ah ce so qu'obéti musique bazo so fouta thé ou bien bazo so bien ça bien ça bien est-ce que yep est-ce que, Est que on payé? la production est-ce que bah on aura qui yo est-ce que c'était correct qu'on t'a payé dis-moi peut la vérifier production de production ni ni au zolba ya ya bon, club afric c'était une production de club afric j'ai vu euh, j'ai vu euh, un flyer comme ça là mm -hmm. en 2009 okoke okay, okay. yeah, yeah, yeah. um, um, nayebi uh, moto aoganisaka event wana so nabima ezalaki 7days yo bi kaka yaa na ngai juno dalakaka yo doyaa mpe kosponsorize koto jino expaboy ya ed binooga nadmaed basuport ya batule ba jeune congolai baosaka kitoko oyebi nayebisa yo

Benima Pepsi, beaucoup, tu es comme beau. Yeah, les citations, dis-nous yeah. hein, 7 days 7 nights, la crédibilité, c'est toujours très très important. Mm -hmm. Mais maintenant, tu parce que moi je t'appelle toujours tres. Et l bah, tu Et là peut-être Batel Baroka m'asukoyo, tu n'es pas tu n'es pas une petite personne. Quand je dis tu n'es pas <coughs> une petite personne parce que Batou et Belé Barevaka mon a bango, mais eu au mona Prince William d'Angleterre qui est le prince héritier. na kutu ye moko queen elizabeth e osala ndenge nini tre parcee wana mpenza eza na masola y likolo kasinga nanga nagwateanakisa makasi talaanabajournau ba bazolobela yo na princ william kasi yoyebi kaka me nagana nga nagwa te bana kongo eza nango gwa ya nzambe ya mpungu okomaki kuna ndenge nii

nadkuna chaqe ntongo mpo bazwa ba, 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 ngai oz baobazla ba, ba nga place na centpointnoint okay. eza chaité ezalaka charité ya princese dianaeprincese mm. dianakufa mot akoma patro ango prince williamo okay. so bago barfringa uamoavandakuna mm. mpona 9 jooa obetoire nanga na ndeaekongoi na mm. epi aistre nanga na ndenabetelaki ango bawokeliyanga mawa mindeli na bawekeliyanga mawa mpo baza charité mm. baokele yanga viment mawa donc bapese yanga place wana navandana mpo na 9 jours 9 jours ekómi 14 jour 14jrs jour 21 jours yango place wana nde na kozwa chance mm. ya kokutana na prince william mbala liboso mm.